Jika Record Music Music. Kaka bino buzwaka biso te a ba jaloux busambwe busambwe. Star Music. Why not me mumu uyeye Ukati maneno hii jinegene Bana gini ya batagi mutu ayende mbele Ezobulakela kize bibale na DJ mana bayembi Chinekene Jaloux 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 eh. Jaloux jaloux Everybody Jaloux jaloux Eh, eh. Jaloux jaloux Eh, nga makongo mamrali aminongo temenage Chinekene Bajaloux ba- omoni nde nafandisi bino boye eza nde bana baaméricain ya congo central bawa petit apintin oiseau fait son nid moi tika jusqu'à longtemps moi na otanga te donc nalekisa bino kaka boye natangi te mpe ata yo moko Eh? bidon yo banzi biso mpona makambo ya klase na yo bidon te donc nafandisi kanga na mno yango yo kizengi nokomi kumbata niveau eh? obandi so obenga zengi ngai zengi te ngai aza Sikoyo- personne viva Ah, vendika kaka- nga na classe okende kosala eloko nini ekole boyo leo mona ekole ya bamakokoma mama ta nanu kizengi na longa longa eloko ya kosala eza te Ba- kochange te eloko nga nakanisi susu Bata kokwamisa bakuki biso te. eloko nini ande eloko yango wana ngolo Eh? sikoyo Sio. na classe wana maboko ya koya kokomela Oh, Eh? bo oni. biki yango kosimba maboko nini bo oni Eh? oyo zengi ata maboko ya mutu kutu eza ata normal boye te Yeah. bongo biki kosimba so omoni classe eza bien te mpona akota te université Oh. nga vraimen nasalaka nanga mosala mpunda nzambe kizengi ya boye yo okoloba te nalaso likala nalaso likala Ta, keba na yo a yo yo Mama yango ngai vraimen nayebaka te lisumu nini Otangisa oyo ete, namemaka mpa nzambe Mama. Eh? lisumu Otangisa nini ete, oyo nga mama. vraimen namemaka yo mpe tika nanu makelele oza kutya mbongo na yo eza lisumu nini oyo ngai nasala Kanga nzambe na monoko na ngai yo. ya bizengi bazali ya makukuma bazali eloko nini ngai vraimen nasala tata nzambe naza kocomprendre te Eh? eloko Kizengi oyo. Ah, nzambe na yo ngai, tikako Kizengi oyo akoka na butu omoni yo comme Yeah. conseil yo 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 zila nanu comme conseil naza koconseille yo Bonjour Euh, Bonjour Bonjour Pardon vraiment ndenge naza awa bonjour Toilette na bino eza wapi Ah, ah, tu vois, entends, tu vois, tu passes à l'autre. nayebi bien toilette wese Oui, tu passes à l'autre côté. papa na yo nanu luba nanu yo luba toilette eza wapi toilette wese pardon pardon Tika nanu, papa. Hein? Toilette, toilette. Eh, eh, mama. Toilette, Eh, mama. Eh, ngai. nakomisaliseli te bango oyo. Yoka, kende boye. nakutandila wapi bino baba boy bino bino basala bino ndenge tala sikoyo nakomibebisi Osumbi. oza kotuna nga nasumbi nasubi nasubi nasumbi te me nasubi bokokutosa te Eh, ngai nzambe nakokende ngai soigne no kitoko eh. olia nini yokangamaka te Eh, yo yo kizengi okuzala boye yo amuninga na amuninga na olasa mosapi amuninga yo ngai naza moninga na bino naza moninga na bino nasimbi yango siko makasi naza moninga na bino yo tienga Naza moninga na bino. yo naza moninga na bino naza moninga na bino naza moninga na bino amuninga na bino sikoyo nakomisumbeli na bilamba boza bien te Hein? ngai naza koluka mpo ya bavo john Hein? sikoyo Mama, mama, mama. yo bokozala Mama. zila Bidon. zila Mama. zila Mama. zila nayebi eh. omoni bino Bidon. eza bana Mama. mabe eza bana mabe bino. Mama. Tata, yo nini awa? Ebu. Eh? Oyoka sola bien, hein? Solo naza koyoka sola nye mokolo. Ngai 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 moto nasali yango mama. Bongo yo tata na azino ya kosalela nye awa. Nayawa bana na yo naza kosenga bango toilette oyo kikukuma oyo kikukuma. Tata wana nkuluba bongo te, hein, nkuluba bongo te. Ebango makala na maboko boye eloko nini? Eh? Yo Nzambe na ngai. Tata, Yo osengi voiture fallait obaluka ata na nsima oyibi bana onde ita baza nango fallait obaluka ata kuna na nsima. Eh, eh, bo yebi bango. Yebi bango. Aza koseka aza komona. Atunelanga te. Atunaki oliaka ye aza kotuna toilette olakisaki ye na nsima te. Nazala fierté mboka libota. Oyebanga te. Tika motindika eza koseka. Likala mosusu eza wana. Likala nini lisusu okoluka kiani? Ah, zonga kuna me kindaka malembe eza kosopana ko ozalaki wana olobaki tene kende zonga kaka boye atelemaki ano olobaki epamba balakisi wana okanga milunga kuna. Ah, tata kende ka okende koluka tala ndenge eza kosopana wana. Mokolo yoka posa solo Yesu a. Nga munoko na yango babengaka bisengi. Opekisa ye awa. Ozalaki wana olakisaki. Ofingisa wana isengi te. Na isengi te. Oza kizengi kuna omoni moto aza kosenga wese. Ongokoloba tata bango balobaka bien te tala wese eza kuna na nsima. Otiki ye ti balakisi bandeko no makasi. Aza kosenga. Alinga kufa mwana. Akende susu te. Akende susu te mama. Kaka bino buzwaka biso te a bajaloux busambwe busambwe. G-Star Music. Why not me, Mungu uye Ukati maneno hii jinegene Bana gini ya batagi mutu ayende mbele Ezobulakela kize bibale na DJ mana bayembi.